Bonjour, bonsoir, ça dépend heure ekokutela bino partout bozwami. Avant kobanda émission na biso, topesaka merci na Seigneur, kolala kolamuka eza habitude te eza ngolu ya Nzambe, tomoni susu mercredi ya lelo. J'espère bandeko na nga bozomona miniature wana. Miniature wana eza bato ya théâtre na biso boyebi bango très bien koleka cuisine ya Niki TV boyebi Mam Sisi la pomba scène Beckham boyebi Marcy Bonde ye wana tozolobelela bango nde tozolobelela bango na mokolo ya lelo. J'espère boyebi bango très bien ekozwa temps Marcy ajouaka vraiment lisusu te na kin parce que azalaka koto na France na Paris ezwi vraiment temps bango nde tozolobelela na mokolo ya lelo tellement ba sujet na biso toza même na 5 sujet tozodeveloppe yango bozala kaka wana s'il vous plaît bandeko na ngai bino moko bokoyoka bokocomprendre prendre après bokotia ba commentaire bino moko bokosala ndenge boko comprendre s'il vous plaît okoti na émission cuisine ya Niki TV olake vidéo opartage osabonne okommente soki eza première fois okutana émission cuisine ya Niki TV par ci par là kozape te s'abonner pour rater te o recevoir encore baémission espère bien a tofingaka te a topesaka kaka conseil bongo te bandeko na nga e, a tolobaka na biso kaka verite bandeko na nga bokota bokota ngonga ebelemi bokota bokota ngonga ebelemi balobi ya kuku ebimi lelo na pwasa ayaya ya kuku ebimi lelo na pwasa bandeko na ngai tolali tolamuki makambo na makambo lelo mercredi toye komona susu baémission ezocircule par-ci par là par rapport à quoi par rapport ya sila bisalu bandeko na nga nayebaka te soki sila bisalu asala bango nini nayebaka te soki sila bisalu bolukaka nini na vie ya sila bisalu boza ebele bobundisa kaka mutu moko boza ebele bolukaka kaka mutu asila ekweya eza nini bato ya théâtre eza nini eza nini bandeko na ngai naovanda naoreflechir makambo oyo ya normal te oyoka kindoki ya butu ko ebimi na pwasa kindoki ya butu elongwe na butu ekomi na moi telema na butu bazokoka sila bisalu te na butu sila bisalu aza couve par le sang de jésus be na moi na moi bamoni sila bisalu aza toujours invisible intouchable baye koluka basimba bana sila bisalu bazomona bana sila bisalu basimbami na maboko ya jésus christ moye basimba bango ezali te bandeko na nga eza te basali bakalkile babeti bakalkile ezosimba te balobi nonnono nde eza na fo tokende kaka kosimba chaîne ya sb parceke soki tosimbi chaîne eza lokola tosimbi sila bisalu mpo tokweyisa ye bandeko na ngai nazotuna bato ya teatre na biso ezalaka nini kindoki ya boye boyokaka soni te soni esila bino mawa esila bino na kati ya mitema e bandeko na ngai eza somo eh? eza somo bino nyonso contre mutu moko nayebisaka bino bandeko na nga fo topriaka trop mpo na sila bisalu fo topriaka trop parce que makambo heure tozoyoka tokoki komona yango na sens moko te tokomona yango kaka physiquement te fo tozwa yango na deux sens fo tozwa yango spirituel mabe eza makasi mabe eza makasi bandeko na na obeta se te fo tozwaka temps ya koprie mpo na mams babakuku babakuku oye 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 toujours maboko likolo mpo na mams sila respect ye nde mama na biso fo tozwaka temps mpo na koprie mpo na sila bisalu ya boye ya boye toganga te toloba te eza kitoko te bandeko na nga boza bapapa boza bamama me bozokende kosala bamakita na bachinel bamakita na bakwe bamakita na banjete ya manga. Elongo ya butu ekomi na moi, bamakita na bamalewa mpo na nkombo ya Sila Bisalu. Eza kitoko te, eza kitoko te. Bokomi kokende kobenga ti bato mpo na kopesa bainformation. Bino bozokanisa bisika bokende kobenga mpo boloba mabe ya Sila Bisalu, bakosepela na bino. Bino bokanisi bisika bokende kobenga meme bato ya poto mpo bofinga Sila Bisalu, boloba bo aza hypocrite, bakosepela na bino. Bosepela na bino te, bomona kaka bino bato ya théâtre bolinganaka te, boza ba hypocrite te. Osila Bisalu alobaki biso na biso toa ba hypocrite te, me boza bandoki. Bato ya théâtre nyonso bozwa bakiti boya bovandawa. Nazobenga bino bato ya théâtre nyonso, s'il vous plaît, tata, mama, mwana, mokolo, bozwa bakiti bovandawa. Motema mabe boye mpo na nini? Sila Bisalu asala bino nini mpo amerite boye? Sila Bisalu aza na niongo na bino? Soki Sila Bisalu azalaka na niongo na bino, e mosusu ye moko Sila ayebaka te, boyebisa biso bafaine tozawa. Soki Sila Bisalu azwi eloko na apesa te, boyebisa biso tokofuta. Parce que makambo oyo bandeko na nga eya kitoko te. Boke kosala makita kisongisongi na bino nde bomesana. Bomoni film ya tour oyo abenge, eske bomona ye Bobo, eske bomona ye Piero Ndombasi Omar? Nga mutu nakangaki bango, ngai mutu nakangaki bango mpo basala bafilme epa na nga kuna, ekovanda bongo ekokweya. Yo ndoki, yo nani okweyisa SB? SB esimbami na maboko ya Jésus Christ de Nazareth. Mutu moko te akokweyisa SB, mutu moko te akokweyisa Sila Bisalu. Loba Nzambe apesa corps. Soki Nzambe apermettre te, eza nile sans effet makita na bino, eza nile sans effet oyo bozosala na butu ti na moi, eza nile sans effet. Balobi soki omoni ndoki, belela belela. Bandeko na ngai na malewa kuna bakoma osala bafilme, filme kaka olandisi 3 filme na mbala moko mpo bokanga Bobo, mpo bokanga Piero, mpo bokanga Omari. Bosambwe makita na bino lelo ebimi na pwasa, bokokoka SB te. Bomonaki tourbillon, tourbillon elekaki ana Omar azalaki te, Bobo azalaki te, Piero Ndombasi azalaki te, mais filme na biso epesi makambo, mais filme na biso epesi makambo, ekartone. Kimotema mabe efutaka te. Nazoyebisa bino bato ya théâtre, soki omoni kimotema noza kaka na motema olingaka kaka kosala mabe, luka Nzambe, kende na église basala délivrance, kende na église baprie mpono osala te effort ya kosala bolamu. Bolamu egangaka. Omoni Sila Bisalu akomprena bino depuis ti Sila Bisalu avanda distance, ayebaki, ayebaki. Bandeko na nga, Nzambe alobela biso d'une manière d'une autre. Tokita kaka totalama kaka boye, tomona Nzambe, totikala komona Nzambe te. Nzambe alobela biso kaka à travers bato, na kanal ya bato. Moto yango ekozala yo, ekozala ngai, ekozala ye kuna. Bandeko na nga, nani ayebaki makita na bango, bisika baokende kosala bareunion na bango na sa nzeta manga ya noir, bisika baosala makita na bango na batineli na kuku ya molili? Me Nzambe lelo azobimisa bango na pwasa. Kaka bango moko bakendeki kokota makita na bango kuna, bango na bango confusion, confusion ebimi. Bokomi so bomoni kaka Mimi Kabongo na Sila, boyini. Bomoni kaka Barazi apusani pembe na Sila, boyini. Bomoni kaka Zuma Tumba ndenge apusani pembe na Sila, boyini. Boye kotala susu mwana bato Grâce Ewelo, kaka ndenge alobi na komi ya bakuku, boyini ye, bolingi komona kutu présence na ye te. Yango ezalaka nini? Er bino bozoyina bato pourquoi? Sila Bisalo ayinaka bato te. Sila Bisalu ndenge aza wana, bomonaki Sila Bisalu bakendeki tournage pa Lekechu, bakutanaki na Ladona. Ladona bi ye Sila akangi ye foto, bazoseka, bomonaki. Eske Sila ayinaki ye? Akoloba ke te, nde Ladona atournaka na famille na bango kuna, nga na mwana apusana pembeni na nga te. Mais Sila Bisalo aza wana te. Sila Bisalo ambrasaka mutu nyonso. Sila Bisalo, nayebisaka bino, aza gentil na mutu nyonso. Mais bato ya théâtre na biso baza motema mabe contre Sila Bisalo, parce que bazomona succès ya Sila Bisalo, bazomona élévation ya Sila Bisalo, bazomona grandeur ya Sila Bisalo, ezotia bango panique. Bandeko na nga, nayebisaka bino, bandeko na nga oyo bolanda nga na kati ya live na nga. S'il vous plaît bandeko na ngo koti j'aime j'aime olake video lake lake to commenter to sololo commenter et ça cuisine Yannick na bino bien bongo te la famille s'il vous plaît. Kotala kaka Sila Bisalu ndenge avanda na ye tellement asalaka mosala na ye bien Nzambe azobundele bitumba. Nayebisaki bino bandeko na nga Sila Bisalu afutaka mutu mbongo te mpo alobelela ye. Sila Bisalu alesaka mutu ba malewa te, mais Sila Bisalu azobelela Nzambe ba genoux na se. Sila Bisalu azobelela Nzambe ba genoux na se. Bandeko na nga omoni na vie eh, tokangama na Nzambe. So okangami na Nzambe, quel que soit ba combat, quel que soit ba problème, bitumba na Nzambe akobundelo pa kolongisa yo. Parce que Nzambe aza mwana mutu te po akosa. Nzambe azalaka fidèle na ba oyo aye. Botala lelo bitumba sila, nani azobundela sila eza Nzambe. Banda makambo ebandaki, tozokende ba mois na ba mois. Tozokende ba jour na ba jour, makambo ezo changer kaka ba position. Ezo changer kaka ba position, ezo changer lelo tomoni boye, lobi tomoni boye. Bino bokoma kotala mutu aza mutu asila pembeni na biso aya te. Sila ndenge aza nasalaka biloko wana ntango nalakisaka bino wana nayebisaka bino boza ekipe ya mokie, boza classe ya niveau mokie na se ya Sila, parce que Sila Bisalu aza icône, Sila aza yaya, Sila comporte comme une grande fille, asalaka makambo bino bosalaka te. Sila jamais okomona moto akoki ke adola la dona azalaka pa na bino aye kuna baosanga na Sila, Sila abi mwana okopusana te, bomona yango. Bomona yango te, kaka bato boliaka na bango na malewa, kaka bato bokendaka kovanda na batide na sa nzete botonga Sila. Nayebisaka bino bandeko na nga, 99 jours eza mutu, mais un jour eza Nzambe. Botala Nzambe ndenge abimisi makita na bango, botala Nzambe ndenge abimisi bango na puasa. Balobi bakweyisa SB ndenge eza na bakosala 3 films na mbala moko, na 3 films wana soki afutaka bango 100 akofuta bango 300 300 300 po bazala kaka empêché na film asila basala te. Empêché bango kaka na film asila bazala te. Kimutema mabe aboye pona nini? Pona nini? Tina niveau oyo te. Est-ce que Bobo azaka ya yo moko? Est-ce que Omar azaka ya yo moko? Est-ce que Pierrot Ndombasi bazaka ka ya yo moko? Baza ba frère na bino nyonso. Basalaka musala pa na yo, basalaka musala pa Sila Bisalu. Soki eteke esengi ke pa Sila Bisalu ba ko jouer, Sila bengisi bango ba jouer, soki pe esili nango, ba yo po bengisi bango ba jouer parce que musala na bango ba lielaka yango wana. Mutu nyonso aliaka na musala na ye. Mokoki kokanga baninga tokomisa bango ndeti kaka eloko mo privé ya yo moko. Non, eza kitoko te. Eza kitoko te, eza kimutema mabe. Eza kimutema mabe, okava ko kimutema mabe ya butu ebimi na moyo, eza kindoki. Eza kimutema mabe te, mais eza kindoki, ekomi plus même kindoki. Ti ozosala likambo oyebi ke na osala ngo na nko. Nde na osala boye kote kuna bakokweya, fo tokweyisa mutu ya Sila Bisalu. Yo nani? Yo Nzambe Sila Bisalu? Yo Nzambe SB po kweyisa mutu ya Sila Bisalu? Po na nini bino bozanga mawa? Po na nini bozalaka mitema mabe boye? Bandeko na nga, tokanisa kaka makambo yango eza na bato ya kini, nzoka nde makambo yango eza meme na bato ya poto. Meme na bato ya poto. Bino na bino boza bato bosalaka théâtre, boza kaka mitema mabe, boye na bino poto, bovai na bino ko bozala na bino na succès te, obi kaka na djembela na nsima Sila epesanga makambo. Marci Bondo ebongo te. Bongo te yaya, Sila asali yo nini? Sila asali yo nini? Okende obimisa ba vérité ya somo boye, Sila asali yo nini? Boyokela moninga mawa ko bozala gentil envers ndeko na bino. Aza ndeko na bino ya théâtre. Tomonaka soki bokufi ya poto ya kini nde bolelaka. C'est que boza mitema mabe, bino boza mitema koleka meme ndoki. Ya boye ozokende obimisa mpo na Sila. Sila kuta azalaka lolendo. Sila amonaka ye nani? Banda koma kosala ka SB, ana koma omona ka ye likolo ya bato ya théâtre nyonso. Nani ayebi so osala chaîne yo te? Yo mpe sala chaîne na yo. Yo mpe luka bato ya théâtre, ba, ba, ba acteur na yo, ba actrice na yo, basi bondo osala film. Yo moni kosala film eza lipa na nguba. E bandeko na nga, Hey, pardon Marci Bondo, ebongo te. Yo oza ma pasteur, toyebi okoma ko prier, toyeba kutu ndeti nga cuisine ya Niki TV, eh. Nayeba ke ndeti aza na akipa su mambo ya bato ya théâtre te. Njoka nde akipaka. Njoka nde bolandela na bino vie asila na bino bato boza na poto. Hey, esopa bino eh. Etianga njoto malili bandeko na nga. Makambo oyo, makambo oyo. Nzambe yaka, Nzambe yaka. Ozokesa kaka na ka ya bato ya kini, nzoka nde na bato ya poto awa basala ekiri, basala makita. Soki bavandeli nkombo ya Sila Bisalu, bandeko na nga, boyoki koimagine te bisika bakendeki kotonga. Moko na bango atindeli nga vos abi cuisine ya Niki, nayebi olobelaka Sila Bisalu, yoka, zwa oyo, mema yango, pwata bango, kotanga nkombo na nga te. Cuisine ya Niki TV abombaka te, bandeko na bino mo boyebi nazalaka banki te. Mpo na mama ya biso nalobaka, natutelaka Sila Bisalu tolo, aza koko ya bana na nga. Sila Bisalu aza mama na ngai. Sila Bisalu ye mo ayebi cuisine ya Niki TV na France, alingaka nga. Ye mo ayebi nde tobeta bakati, ekenda bongo, simbi Sila biso tokoloba. Parce que trop c'est trop. Asala bino nini? Asala bino nini? Nazotuna ba question. Po kaka na élévation ya Sila, po kaka na grandeur ya Sila, po kaka ndenge Nzambe aomema Sila Bisalu. Bandeko na nga, boyoka ata soni te bino nyonso contre mutu moko. Ezala bino ndeni ya boloba makambo ya Sila yango. Eza kitoko te bandeko na nga. Eya kitoko te bandeko na nga. Oyo naoloba na mwa parti moko na babe na okende na 1 2 3, tokota sikoyo deuxième nane, parce que makambo eza lelo. Deuxième, tolingi toloba par rapport ya filme na biso. Mpo wana namoni balingi badistraire biso, pas de distraction babakuka. Botali filme na biso Point Final, bozoyamba yango ndenge nini na bandako? Point Final eye na batrophée, Point Final eye na makambo nango. Filme ekoti elengi, elenge, elenge, elenge ye gu na gu, ebio na bio. Mamsi wumela, number one toujours likolo. Panique na kati ya RDC, balobi Point Final yango nde makambo. Bandeko na nga, botali na kati ya filme na biso, bomoni mama makambo ndenge azopesa makambo. Mama makambo amatisa Omari tension. Mama makambo oza somo, makambo na makambo lokola kombo no moko makambo. Botali lisusu kuna na ngambu ya papa Serge Luyeye. Papa Serge Luyeye bakutani na Mame Sisila. Bandeko na ngai, bandeko na ngai, Mame Sisila bakutani na papa Serge Luyeye. Nayebi te ekosuka ndenge nini, bakolingana bakolingana te. Kotala Mame Sisila amoni ndako kaka ya Flore, amoni Omar. Mame Sisila panique, mais esprit ebele. Wana na ndenge filme na biso. Kenda bongo. Babakuku, mama mami elongo, oncle des abakuku, kati okonda wetu na kati ya États-Unis, mama Jeannette Bosolo, mwana poto atongo. Bokota, bokota, tosolola, tolanda toujours émission na biso. Bofongola batelefone, bofongola bapc, batele, bolanda émission na bokebi nyonso elenge ye. Flore bokutani kaka na moninga na yo, omoni makambo oyo toomona na filme na biso eza histoire vraie. Bandeko, makambo oyo tomemelaka bino eza kaka mpo na bino te, eza na biso moko. Kokutana camarade na yo kaka nde bokutani, esali même 2 jours, 3 jours, eza bien, bosololi ndenge ezalaka. Mais na vie faut kozala na basecret, na vie faut kozala na bamaîtrise, na vie faut kozala na badiscernement. Makambo mosusu bakendaka nango physique te, makambo mosusu bakendaka nango spirituel. Bandeko na nga, Flore kokutana kaka kute na Omar na Flore lokola bakutani na Sila. Flore mpe akor azalaka ye moko, abi te na bandosola pa camarade na ngai ayebi Sila Bisalu physiquement. Est-ce ayebi motema Sila? Est-ce ayebi motema Sila? Est-ce ayebi bapense ya Sila? Ayebi yango te. Amemi Flore wapi? Amemi Sila Bisalu wapi? Na ndako na ye. Komema memi Sila Bisalu na kati ya ndako na ye. Sila Bisalu amoni Omar, amoni ndako, atali Flore, atali susu nani, Serge Lule, Serge Luyeye, abi ah sikoyo bandeko na nga batiki ye na Serge Luyeye basala nini, badevelope, parce que be Flore ayebi ke Serge Luyeye aza na mwasi te, fo napesa ye pasi oyo alinga ata Sila mpo esala bien, tokóma bacouple eh, ndenge kaka ekendaka. Me bapense ya Sila, Flore ayebaki yango te. Bandeko na nga, Flore ayebi bapense ya Sila te, azomona ka Sila. Me Sila ndenge aza wana, akoki mpe kobaluka. Sila mpe akozwa mpe Omar abeti Flore 12, Flore tension. Bandeko na nga, point final eye, parce que Omar, famille Omar bazoganga, bazoloba, parce que Omar abota te. Omar abala Flore, mariage religieux, mais ti lelo mwana aza te. Nayebisaka bino bandeko na nga, na vie makambo mosusu eza kaka te tozwa yango physique. E famille ya mobali ezoloba, tia mabolongo na se, kota na baprière. Nzambe oyo moto opesaka mwana, Nzambe, nake na bahôpital, suite eza te, nameli bakisi, batraitement ezosimba te, nakende nanu mpa Nzambe alola oyo apesaka bana. Flore, eza Nzambe. Tia mabolongo na se. Basi combien na baeglize bazobondela mpo baluka bana? Nzambe alola apesaka na ta na ye. Soki ta Nzambe ekoki, Flore akobota. Soki ta Nzambe ekoki, bakomona miracle. Bandeko nanga, me bateresa baoganga lisu te. Meme Melina oyo azotya kisongisongi, ake epa Omar, aye epa mama na bango, makambo na Teresa koswanisa Omar, komanke Omar respect na miss meme ya Michu Mbembele na Alicias. Nzambe akoconfondre bango. Flore, luka Nzambe, tia Nzambe na première position, tia na Nzambe na première position, tia Nzambe azala base ya ndako na yo, okomona réussite. Bandeko na nga, boolanda live na nga, bamama, bapapa, na vie na biso fo totiaka Nzambe na première position, fo totika Nzambe adirige nyonso ya biso, parce que soki otie Nzambe na première position, aza sécurité na yo, aza assurance na yo. Tomonaka na po tomona o assurance ya voiture, o assurance ya ndako, assurance ya santé. Assurance ya solo na sa oyo, bandeko na ngai, eza Jésus Christ de Nazareth. Assurance ya solo eza Jésus. Tia Nzambe na première position, mitika na maboko ya Nzambe. Nzambe akosala. Nzambe asalaka na temps na ye. Nzambe asalaka oyo emonani na miso ya bato te, emati na motema ya motu te, na mato ya moto ekomi te. Nzambe asalaka, akamwisa koka kake kakakakaka. Bino moko, makambo oyo tozomona na filme oyo, filme ekomi elengi, filme ekomi elengi. Mpe sikoyo nga Cuisine ya Niki TV naomona soki Sila Bisalu balingani na Serge. Bino mo boyebi Sila Bisalu aza da moto ya show. Sila Bisalu akobelisa Serge tension bien, bakovivre bien, parce que Sila Bisalu aza show. Serge aza calme, alobaka te, a très logique. Me kotala sikoyo Sila Bisalu, ekomi Nzambe asala mwana bato ya mobali akosuka wapi? Bandeko na nga, filme ekoti elengi. Nayebisaki bino babakuku, s'il vous plaît, bozape publicité te, botika publicité eleka, bolanda filme. Olandi filme, olake, otie commentaire. Landa filme ebandeli ti suka. E ozolanda filme, mwa popcorn, mwa benye na yo esalaka bien. Bandeko na nga, filme ekomi ti ekoti, ekoti elengi, elengi na kati ya filme na biso. Bokoki koimagine te. Bino moko bozomona mama makambo, mama makambo ndenge aza, nazopesa makambo. Bandeko na nga, na kati ya filme, kotala FM Nguli ye moko kutu suka, ye moko kutu ko aboya na ye komikitisa mpo Omar bino oke wapi na ndako no, bana baza te. Ngai alinga so na ye tatata nti bana bamata na motu na ngai, naomona bango te. Otika esani likolo ya table, oyo okuta verre likolo ya table, jamais kutu oyoki osani epasukaki. Jour nini sani epasuka na ndako na bino? E bwasomo, bokende Omari bongo. E naokelaki Omari mawe, baba cook, naokelaki Omari mawe. Tellement nalanda film na biso na elengi na bi non non non. Era film kuna linga bana ba déranger nga te. Parce que bakoko asila ba mo ba mona mama c'est sila nga bi c'est sila. Bofanda calme sila sila film de sila. Bana bafandaka calme tozolanda na bana nga film. Bakuk babakuk babakuk bakangi ye bakangi songi songi abimi na pwasa babi songi songi na ngamba ba théâtre ana abimi na pwasa. Nga na koloba mingi te, nazo balancer boyoka na ba voice oyo, tozo continuer toujours émission na biso mpo makambo eza, makambo eza ya tolobaka na ngambo ya théâtre na biso, makambo eza bondimaka te, bokoyoka bokomona, bolanda nanu émission à suivre, nazo balancer yango. Tongela nga na Bellevue. Olingi obosana, olingi owangana yo. Eh? Olingi owangana. Totonga na yo mpenza Bellevue na ndako na yo mpenza na Ntiri. Azokosa mpe yo. Nga na nga nayebi yo, oyebi nga Mutshopo, oyebi nga très bien. Na makambo ya Ronel, na expliquer na likambo ya Ronel yango nazongisa yango na yo na makambo ya Mutshopi, keba eh, naza mutu mabe eh, keba mpenza. Oyebi olingi ozongisa bato bazonga na ba miniature awa. Eh? Olingi ozongisa bato bazonga ba miniature awa. Mutshopi nasalaka ba jeu na ngai, ba jeu wana bino bosala wana ngai nasala yango na bino te. Ok? Nasalaka ba jeu wana na bino te mpo tokenda kokabola kopo ya masanga na nganda te. Mpo nasala nao ba jeu wana. Na lance yo defi eh, ya ko répondre na defi na lance yo lokola yo oza elombe, la sotele nga Bible elobaki na tonga Bellevue te na vie na nga. Hypocrite que tu es. Ma cherie, bofanda Bellevue na, na système akosa leka, ta bandoki oyo bandoki ya gentil bazosekisa Bellevue na tongo na poka babomi ye. Bafia pondu ya pondu ya limbondo na pilipili na fufa semoule. Keba na nga Mutshopi. Yo bazwa yo kuna na Belar po kende ko contre Mimi Kabongo ti. Obosani? Olingi nabeta histoire? Olingi na rencontrer jour bofanda na tournage na bino bokokende ko tourner nde bozotonga? Eh? Bofanda bino nyonso likita bino bamama mikolo boye boke kofandela nani Mimi Kabongo po bomoni ye na Sila. Boke kofandela Mimi Kabongo po Mimi Kabongo asali video na Sila bobe azosala kinjodis alekisi bokozwa ye su na Bellevue TV te. Ali yo Mutshopi bazwi yo batie wana mwana mosala Bellevue TV okoma kosala yo yo kisongi songi no emonana nao bien. Yo si bapesa yo role ya malonga yo na vie na yo yo Mutshopi. A part role ya kisongi songi na kozala bonne ya songi songi yo esi bapesa yo role ya malonga dejà ba ba role nionso bapesaka bato eza nde vie reelle oyo moto azalaka nango na vie yango bapesi ye role wana bola Mutshopi azalaka lokola ba bonne kotala aspect physique ya Mutshopi bonne tout à fait oro engage pe ofuti ye na fin du mois asaleli yo mosala ya ndako anikeli yo pe ba caleçon akomboleli yo ndako alambeli yo asaleli yo nionso Soki otali aspect physique de ya ba bilongi ya ba fille ya ba songi songi oyo bazalaka ba yaya quartier ya kala banda ota ba leki na bango ya basi nde babimaka na ba coin mibali bazoya koluka bango bazokende kotonga ba leki na bango pa ba mibali na bango nde elongi ya mutshopi alors yoka elongi no nde ezomonana boye yo kowangana ke yo otonga bato te hein mutshopi Ka elongi no nde ezo monana boye yo okoki kowangana batu ke yo otongaka te na lance yo defi ya ko repondre na defi wana ko repondre nga na audio te et puis ezala mbasuka nga naoloba no na television yo mutshopi oyo oyo okotela nga na prive yo kasi nga nakozwa audio na yo naye kopanza ngo na reseaux sociaux te eloko azo pese te mutshopi oyo basuka ya nalobi no na reseaux sociaux leka sala droit de réponse na reseaux sociaux koyela nga na prive te koyaka na prive te rando eza ya reseaux sociaux nga na tosololaka te yo oyebi ke nga na tosololaka te ozwi numero na nga wapi Po oza na numero na nga na ya prive na oyo naza nango na reseaux sociaux na tia na reseaux sociaux botala ba ndeko botala likambu Mutshopi akomeli nga na numero na nga prive ya WhatsApp na numero na ngo na tia na television après alobi ke oh nga na yebi ye te po numero na nga prive ozui wapi po ya television tolobaka ozui na television ya prive kasi ozui yango wapi hein Ya prive ozwi yango wapi? Insense kokomelaka nga na prive te kotindelaka nga b'audio na prive te soki na regle yo na reseaux sociaux yo pe leka yaka ko se defendre na reseaux sociaux pesa biso ba arguments nga na pesi ba arguments na pesi argument nayebi ndaku na yo nayebi bana na yo baza mibale ya mibali mibali na pesaki argument Na pesaki argument, yo pe yaka leka defendre pesa argument ke otonga Bellevue te pesa biso ba argument toyeba po nga nde na definir ndaku na yo na definir na place ozalaka na commune na bana oyo obota baza mike mike na definir bango yo pe pesa argument keba na yo eh mutshopi songi songi tafi ya songi songi oyo. Soki oyebi likambo te, oyebi eloko te, fanda kimia. Okomaka jite mpo oyo okomela ngai, kotindela ngai bandeko, atinde ngai bozala na kopostele bino na communauté na numero ne bomona nazotyango na communauté. Asaleli nga audio ya 2 minutes, 1 minute, 1 minute na 28 soki seconde, apa akomeli nga lisusu. Insensé que tie, nayoka ata ba audio na yo te. Déjà numero na nga WhatsApp na miwa yango, ba vie emonanaka te. Soki moto akomeli nga heure moko, ebima lokola naza na ligne te, okanisa lokola na bloqué. Apa azokoma obloqué nga, nga nakobloqué mpo nabanga yo. Eloko ya moto bifi afutelaka na Bandali, na Ntiri, na Bandali na suka kuna, place bakuluna bazalaka. Keba na nga, keba. Azoba mpe obloqué nga, na obloqué mpo nazwa nini? Yo oza nani mpo babloqué yo? Biso oblokaka te, biso totika bato batala. Nga ata moto na bima ne na bolingo, so bolingo esili, na kobloquer tata tokabwela na ndenge mabe, na kobloquer te. Kobloquer ezalaka arme bafaible. So omoni moto abloquer moto, yebaki aza faible. Osololi Mura, olobi vérité. Toyeba na baposition de vie okomonaki nga nazozwa. Bravo Mura, bravo, osololi. Mamsa ablokaka te. Faible d'esprit. Makasi ya moko na kosala kicococococo na se, kicocococo na se, mais so likambo eyebo, abloqué. Oblokele nini? Faible d'esprit. Osololi vraiment. Bokobanga sila moninga na bino mwasi. Nayebisi yo. Bozela na posele bino.